Ma femme, mon épouse, la mère de mes enfants, mon réseau l'année Boubou Yahi, qui a confirmé dans la Bible. Et que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous si vous avez dit na mantoala bon. Je t'aime et je t'aimerai. Bon, il y a deux. Portugais. Les alliances. Portugais. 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 Nous, c'est dans mon nom. Des chats. Père de mes enfants, je t'aime beaucoup. Volim! Longi! La barrière Yewana, embrasser. J'ai confiance. Fanny News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre. Bagag, un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fille chochocho ndembo kananga. Bon s'abonner et puis partager. Beaucoup ta ba information nyonso politique, musique. Bon s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fille chochocho ezakandembo kananga. Bon s'abonner massivement. Nasoko kate trésor lumière vous a piango vieux. Yenga sweet life I'm baby. So well in wasila kala utoti kanga na sansa chabo lingo papa Lwana ye basoko shasanga na motema na bando kenda na motema nanga sanduku bebe anga
Totalité. Moi, je suis un homme qui fait le carrière. Je suis un bonjour à tous. Bonjour. Tika Hôtel et ma Yemba hymne national. Debout, Congolais, une et deux. Debout, Congolais, unis par le sang, unis par le fond pour l'indépendance. Laissons nos fronts longtemps courbés et pour les bons. Prenons les plus belles élans, tant qu'avant, dans la paix citoyenne, entonner l'hymne sacré de notre solidarité, fièrement, emblémateur de notre souveraineté, Congo, don béni, au pays, au pays, bien-aimés, nous peuplerons ton soin et nous assurerons ta grandeur. 30 juin, ô ton soleil, 30 juin, 30 juin, jour sacré, sois les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Mayele Dorian. Banza Fabrice. Munganga Marcel Azali. Non. Monsieur Wadi Sandé Azali. Monsieur Yuma Lumbala Adolphe. Oui, Monsieur Nyanga Kini. Madame. Code ya famille wana ezokonza lolenge bakovanda na libala, lolenge bakotambwisa libala mabota mpe ndenge nini bakotunga mabota. Yoto ali kotunga libota ya papa Mabanza na mama Mayele. Nakoyebisa bino makambo mike oyo ya motuya biso omoni bongo toyebisa balingi kolongo na seliba mpe balingi kopala po bayeba, mais ezalaka toujours malamu ke bayeba zobala na bayeba balaka kala na bayeba kobala lobi baza na mobeko mona code ya famille po batanga yango mikolo miso bayeba lolenge nini mboka na biso eza kolengele yango masi. Na kati ya libala na lopoto balobi ménage, kati ya libota oyo tozotonga mabota maso na mboka na biso ekobengama ke ménage, ekobengama ke libota soki esali mariage oyo okanga lelo.
mariage oyo tokanga lelo nde yango eza na ekopesa de lobby mama Doriane to papa Fabrice akwa ko revendiquer ba droit na ye soki ayoki te bazali kosaka na yango mais ba cérémonie mosusu ya libota to pe na kati na ecclesia ekopesa nguya wana te kaka na l'état nde eza koporter ba effet ba conséquences na yango sur notre vie yango na zina motuya monene libala oyo na kati na libala oyo toyotonga bali nde azala nzoka nde miso ya leta mpe na miso ya mibeko mwasi na mobali bakeseni te ase lolenge baza na badroit ndenge moko mpe na badevoir ndenge moko elingi koloba te mibeko miso mikozwama na kati ya libala esengeli mezwama na bango babale bayokani mpe bandimi moko akwesela moninga te mais toza na situation misatu oyo moko na bango akoki kozwa mikano akotala te soki mosusu azali eza na situation ya liboso soki moko na bango nzambe nkolo papa na biso abengi moko na bango oyo akotikala libota etikali ya ye toza koloba te libota etikali ya libota ya mobali to ya libota ya moi te libota etikali ya ye oyo atikali akotika kozwa mikano mpona na libota na ye lolenge ye moko alingi. Deuxième cas ezali soki likambo moko lizali na kati na libota mpe boyokani boza te na ntango wana moko na bango oyo asepeli te akoki kokende kosaisir justice mingimingi mpenza na tribunal de paix kuna bakoluka kolukela ye solution mais elingi koloba tete oyo akei kofunda likambo na tribunal de paix alingi so moninga te eza bongo te eza ndeke na ekolo na biso mpona kotrouve basolution de manière légale soki bosi bolebi na libota boyozwa solution na yango te bokende kuna na tribunal de paix bango bakozwa bino solution na likambo wana mais balobi te ke mpo akoki kozwa solution na likambo wana na tribunal de paix ifoka libala ekufa elingi koloba bongo te. Ya misato situation ezali moko na bango akei mosala na libanda ya esika bazala bana na mwasi na ye to na mobali kuna akendeki asali sanza 12 koleka oyo atikali libota etikali ya ye akozwa mikano boyo elingi ye akotina esu moninga oyo akei te mpo moninga oyo akei na ye motako ntango mosusu. Ce sont les trois conditions qu'il faut toujours avoir dans mon tour. Pourtant, mon ninga juive la décision contre eux. Est-ce qu'ils ont un canine? À part yango na libota, bakupisa meko mine. C'est-à-dire, bingamo ba pilier à libala, on dit vendre ça qui libala les ala. Ya liboso penza ezali luzito babengi yango nini considération kopesa moninga place na ye koconsidere ye bana mingi mabali ekufaka mpo mobali to mwasi azoconsidere mobali to mwasi na ye te azotina esika na ye te l'état alobi il faut considérer la considération de l'autre de votre conjoint. Ya mibale ezali le respect imemia komemia mwasi komemia mobali na miso ya bato ata kovanika bino babale fo koyeba komemia moninga. Ya misato ezali loboko fidélité ndenge toza awa papa Fabrice ayaki na bureau na ngai alobi alingi kobala papa Fabrice ngai nayaki luka te ye moko alobi alingi kobala epe kutu nasoki na paster mokolo wana kaka mpona likambo na ye mpo alinga ifo yekasa nini abala mama oyo akozwa soki kitoko te point d'interrogation. C'est la même chose pour la maman.
Donc fidélité zali kozwa responsabilité na décision oyo yo ozwi lelo ya kobala. La conséquence de yango ezali ke okolinga esu mwasi mosusu te to mpe mobali mosusu te. Ce sont les conséquences. Il y a les fêtes ya kobala lelo. Il y a les fêtes ya koleka devant baboti bandeko mpe baninga mpe devant l'état ko batengala nalingi nabala mobali oyo nandimi kobala mwasi oyo. C'est de votre responsabilité. Il y a que respecter l'engagement oyo yo ozwi na miso ya bato lelo. Lobi bokokende temps mosusu na miso ya basai na nzambe. Oui, bisa bango te biso tolingani tozobala. Ce sont les engagements que vous prenez non devant les hommes de Dieu mais devant Dieu. Donc la fidélité, c'est très important. Yaminei ezali affection. Na linga na ebi on pino ndenge ezalaka te na olimbo na lingala te mais na ebi ke ndeko na biso tobenga kofi ya yemba likambo wana. Alors oui, l'amour n'existe pas, il n'y a que les preuves d'amour. C'est-à-dire affection ezali bilembo ya bolingo yozo la kisana moninga te yo lingi yo. Soki bilembo wana bizate ezape na tina te. Alors bilembo bango ba saka yango ezabuzaka bino babale to na miso ya bato. C'est que na miso ya bato bato ba mona na bi est-ce que bazate na basa mbali. Ça ce n'est pas normal, c'est que vous avez na comme là. Bana iliki hein. Vous avez pas na bana ite. Puis ça bino bana. Alors, tant alors, ce qui maman a boti, papa maman a boti, taka mikolo ya sanza misato. Ambassade au service d'état civil kuna. C'est-à-dire on a raison de non na commission qui mona te pour état civil là qui était partout ezali. Alors, ce qui est commissionné, il y a des combos, il y a des sexe, il y a des surtout. Pendant que je suis commissaire, il y a beaucoup de l'État. Moi, je suis un Congolais. Est-ce que Mingi va dire que je suis un Congolais, ils ont le coup. Pourquoi? Parce que nabotami na papa na mama ngai lokola moko na ndia mais kopona papa kopona mama epesa melaki biso te ezalaki choix ya nkolo alobaki yo Fabrice okobotama na papa Kingandi mama Pulani sima nango akolisi bolingo na biso na baboti babiso sima na yango soki moto atangeli yo mama na yo mabe c'est l'amour que Dieu a mis en nous envers nos parents. Et ça ne dépend pas de nous. Et là, papa Fabrice, maman Dorian, papa qui s'est dit d'amour. Ndenge tozomona moke on ndenge ezokende na moni sike moko bakomi balobi bato bakomaka bakomi ya mboka oyo na bana kabisa bazali na kati ya bato oyo bakoki kokosa mpe bakoka mboka tout dépend na papa papi bano tozomona libanda na basheke babotama bongo te bazalaka basheke na bakomona te baboti nde bazalaka bauniversité tiki bana batenga na balabala bakomona kuna nde bakopapa na masi oboto ya azali na ndako naye aza kopeta mama to mama aza kofinga tata to makambo nini baza kolakisa bana ndenge nini basalaka mabe lokuta kaka bakotiki balasala bana olobi na mwana talabi kosala eloko oyo te me lobi na yango yo moko ozosala yango abengi mama naza papa mpe aza lokuta. Et aujourd'hui, il y a des enfants toujours papa, tu as fait ça, tu as dit qu'on ne peut pas faire ça. Mais, j'ai tenu cela à
boloba ah bourgmestre na lobaka na biso yango mpe na lingala na français te oyo bataye no amaki na français bango mosusu edekaleka nga likolo te tobina bango biso toyoka motuna kotuna mama Doriane ezali mama bopondaki régime nini régime ya libala matrimonial oui, tu sens que vous serez dans l'hôtel. Maman, maintenant, mon avis, c'est une communauté, c'est bien. Bala mingi esiko yonde et potisa biso ngata. Papa Fabrice na amadu bena balobi banda lelo soki nakangi libana bango bango basangisi biloko de bango biso esika bo moko basangisi nyonso basangisa robo ya kitoko mara kibede ya ringo ava okaba yango ifo ndima eske moninga ndimbi nga nakaba yoko oyo po mingi eza wana lokwa na bai lelo boye na okende robo wana etikali ya Jackie mais nga ninga ntango lotaka robo wana oteme nakabaki yango kabango loka boni nabaki tolobaki abi o banda yo botama kino lelo natiki tokende boye nyonso kuna biso mibali apokaba yango itotunaka ombeko ya liboso ombeko ya mibali toutes les richesses bahéritage ekoya alobi bamakambo nyonso wana même sur le plan moral ekomi bango baso babali soki mama Doriane azalaka mikro miso azalaka na ndako na ye banda ni alobaka te eza makambo ya libota papa Fabrice akolo babi likambo oyo eza likambo ya nakomona litomba ya libota na nga wana mpe atelemeli yango makasi mpenza ndenge mpe mama Doriane mpe akotema likambo oyo na kati na libota ya mobali wa ye pamba te nakangi libala oyo baboti bo baye awa basinye mikanda oyo basinye mikanda te bango bandimi libala bandimi te mwana mobali abotami na kati ya libota ya mwana mwasi abotami na kati ya libota ya mwana mobali akoyi motu bo donc c'est un peu cela osangisi nyonso osangisi bo moto osangisi nyonso si kotemesa masi na yo moko nakotombola ngoma makasi mpona kotuna mituna ya ngai papa Fabrice liboso tosima na bondu mama Doriane monsieur Banza Mabanza Fabrice Fali c'est comme ça hein? Fabrice Fali hein? Acceptez-vous de prendre mademoiselle Munganga Mayele Doriane ici présente comme votre épouse légitime? Oui. Mademoiselle Munganga Mayele Doriane, acceptez-vous de prendre M. Banza, Mabanza Fabrice Fali, ici présent, comme votre seul époux? En ma qualité de l'officier de l'état civil de la commune de Ngiringiri et en présence de M. Yuma Lombala Adolphe et de Mme Nyanza Tembi Mireille, je déclare que M. Banza Mabanza Fabrice Fali et Mademoiselle Munganga Mayele Doriane
sont unis légalement par le mariage civil. À date, mari et femme. Na kusenga sikoyo na papa Fabrice akamata ano oya somba kika pona mwasi waye apona ngo site kawana akola kisango na bato ome omampe mama zo samisa kineso kisa Toi Mounou. Ma femme, mon épouse, la mère de mes enfants, Mourézolane Ming, Boubou Yahi, qui a confirmé dans le public. Et que Wanda Kento Mounou, Tiki Lumbu Mouké Koufou. Singe me puede na mantuala mon. Je t'aime et je t'aimerai. Bon, il y a deux. Portugais. Sans alliance. Portugais. Portugais. Nous, c'est dans mon Des chats. Père de mes enfants, je t'aime beaucoup. Volim! Longi! La barrière est Dios. Yewana. Embrasser. J'ai confiance. Et bon ami bien été. Maman. Oui. Maman la photo. Ok. Je vous ai quitté ici, ma. Voilà. C'est le moment de signer le livre d'or. Voilà.
Tunaw bem. Allô, oui, témoin. Et pareil de tous les pareils. Salamo, yalo oui. Pareil de tous. Wadi salisa. Dorian. Maman Dorian a commis moi aussi à papa. Fabrice. Avant la zamba nyoso sauf ni siko. Chris. Soko moni mutu ayo vanda wana ata ndi kuna ya moi. Bana mama awa lelo ko ya mutu sika kama. Ah yondo na bomina loboko na yeye. Boko mbali bali mi Dorian mingi kaka kilelo. Ata lokwa ba kupeso yendelo. Bali ni kaka. Fabrice. Maman Dorian pendenge moko duka ya Papa Fabrice, Fabrice mingi. Mais soki bovandi songi na bino kokuma makambo. Amen. L'octave courbé, et pour les bons, prenons les plus belles là, dans la paix, on fait pardon, parlez la paix. Nous partirons d'un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens. Fièrement saluer, rendre maintenant de notre souveraineté. Congo, notre pays, Congo, notre pays, Congo, bien-aimé Congo, nous faisons. Jour sacré, sois les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité, pour nous toujours. Donc tozaka mikolo koseka na koseka esengwela la kana matama na biso sai sur sai. Ah oui, donc en 2020 et 21 au côté de 2022 si 2023 tozaka bato sai bato koseka bato esengo lelo en tout cas ndeko na biso Fally Maswaku Coco Maswaku, Coco des enfants, a honoré famille Libota Mobimba à Bali. Moi c'est Kitoko, mère Nabiso Moko, Mutarobote la biso. Ah mais oui, voilà maman chérie Nabiso donc moi c'est Nabiso. Ah
tala portugais abetaki nayebi so etiki nga likolo naozela sikoyo nayeki na papier na nga na biki naozela sikoyo mare ayalakisa ngai aexplike nga sikoyo ndenge nini mikolo bino na théâtre bokosentir nga te non ba soli ngala te portugais na portugais wala ba mobali portugais ah mais oui pour ni te photo yeba biso to la se biso yeba fa yeba biso bien ba faire aussi na yebiso eh mais oui franchement to bani mosikitoko ya boyizalati il faut ça na monde de théâtre elenge wapi félicitations vive le mari no pesa pona ba couple ba bandi vi na bango sika donc moi mopé à moi bénédiction en tant qu'artiste. En tout cas, Nzambe nde mopamboli. Nzambe déjà tango afungoli a sopi ma pamboli na manisa lo le fungwa me sopi muta mokila za suna liloba ya kubakisa te. Tozo applaudir kaka, tozo pesa ka Nzambe merci na bénédiction o ya sopi na mkola lelo. Même likolo bakombo na mwiza grave po bakokisi mokano ya Nzambe oyo Nzambe asangisi muto mokili zoka mbibebu na yo kanga yango kama kama mnokono po Nzambe sa kokisi akangisi asangisi yo muto mokili lo basuni oya na matongi oya kochola oya na ba video oya lo baneti nini muto mokili yo kanga kama mnokono na kwa ozali muto keto okanga mbanga biso bato sengo batoto sepeli tozobina na lobi loketo nanga déjà na saki ba répétition nde na za bwebo kanso nzela kati nzolo ka loketo me bondima te ke nazobina nde donc ngai nde ngundele fezala po naza na sai makasi na pesika longonya na ba mari loketo moyo kati to mona ozana ngona yango kasi yo tozo ziaka papa mokonzi akende te tango milulu nde kofuluka bino bomona nde mabina ah oui muta pekisanga te lelo na oyoka te dimanche mari you know, sweet life, I'm the Utotikanga sanse tabo lingo baba Lwana basoko shasanga na motema na Banda kenda na motema nanga sanduku bebe Anga shela diskai Anga kisaka yembe Anga botu service Anga gelor fils Anga sote bolo Abel yo sawa bien Abel yo sawa bien Ashunanga motema nanga bebe Ashunanga motema baba Abel yo sawa bien Abel yo sawa bien papa Ashunanga motema nanga bebe Ashunanga motema bebe Yona motema nanga Yona lise kwa nanga Yona bomba inanga Finanga tuna maboko no ashu bebe Yona motema nanga Bebe yona lise kwa nanga Bebe yona bomba inanga Finanga tuna maboko no ashu bebe Angale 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 Kubeto senga kisonye parole salaka bébé Liboso tata tolaka naka pour le meilleur pour le pire Yo manera fokanga bisago teno bébé Yo manera fotikanga na faka na bolingo no bébé Olivier Mukala José Ozila Samuel Sky Abarakoy
Katalea News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na kati ya Fanny Katalea News TV. Wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na kati ya Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia chochocho ndembo kananga. Bo s'abonner et puis partager. Boko kuta ba information nyonso politique, musique. Bo s'abonner massivement na kati ya Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na kati République démocratique du Congo et surtout na kati ya monde entier. Fanny Katalea fia chochocho ezakandembo kananga. Bo s'abonner massivement.